dépend l'heure et puis Mokadim pour la Nangalilo, Abi cuisine comme d'habitude, Naé Koupa Moyanzambe pour la Boyangunae, Alexis Bissolelo sous la Abi cuisine. C'est pas donné à tout le monde. Nzambe wana azwa lokumu. Merci. Et bino, recette Nangalilo. Recette Nangalilo, mini nazo basé côté au chocolat. Ni pandi. Nalina na banda ko sokolango pona linga ba jeune fille nanga na bete na matolo ba ye bandeni asala ka mipandi. Na mipandi na ngai ya lelo nazana mipandi, nazana citron, nazana mungwa, nazana vinaigre. Na lingi siko na bando saisonné Kostiango pona sokolango. Merci. Parce que mi panzi nangai pona bongisango na sokolango. Na lomoli namba ba mafuta oyo. En tout cas mi panzi il faut vraiment kozwela ngo temps. Mi panzi nanga na osala ngo ka mobimba ndenge ezalana. Na bandi etapa liboso. Na sopi vinaigre nangai. Na sopi vinaigre. Pandi wana de na soko na sopi la kabo vinaigre. Na soko ya mona maya mali. Soko d'une étape. Na ko tiango citron. Na tie na tia kimungwa nanga na tia kina citron na deuxième tour et ça lui ca 5 à 7 minutes na esu ko sokola ngo kana maya mali. Il y a pour saisonner mi panzi na biso to sto sukoli yango na ko saisonner wana nazana kib nanga oyo za misuni nazana ai nanga poussière nazana saisonnement nanga oyo za ya mi panzi ou bien ko sel nango pengulu eza ya biloko nyonso na kati eza na poivre blanc noir biloko ebele na kati eza nazana lemon citron nanga mai nazana saisonnement nanga oyo zape bien na saisonnement nango presque biloko nyonso akotumba et puis nazana muscade nazana muscade nalingaki na tia poivre blanc mais nakotia ngo te parce que na kati ya eloko oyo poivre blanc yango eza na kati yango nalongoli koto bandi ko saisonné mi pandi na biso. Matungulu nanga de lutu matie 3 4 iki nanga na koteka una mama koevu po ile kaki vo mama ka sango na four nanga matie yangolo na finiki yango na ocha mo na oven na kote ya grill te me na oven na se ocha mo awa place bachako na gato en tout cas
Nazo, chaque on a 250 degrés et puis nazo régler en haut 45 minutes. Minutes na bise fait cookie, minutes pe kati. Abi cuisine et rataraté. Biso yangoyo. En tout cas, le pandi yangoyo est belli. Tonis koto ke nango na deuxième étape. Merci. Chango siko saisonnement na biso oyo. Eza hot peri peri sauce. Pour la deuxième fois. Il y a les colonnes à grill. Merci. Comment on a grill? Pandi na biso de to chaki wana esali 15 minutes na moto alikolo. Deuxième, en tout cas, pandi yango ebeli. Pandi na biso yango ebeli. Siko tokomi na étape ya kokata kokende kolia. Cuisine, no comment. Sikoto komo katango ozolanda ka place oyo moku ezate donc komo kata famille nanga a bi cuisine on a linga mingi o ba soutenir nga musala oyo nzamba pambola bino ba recette esilite pe o kanaki na 2021 bokoza desite nzamba pambola bino o kende botia bo clique na rouge wana bo s'abonner bo partager ba vidéo nzambe na lola akomona bino na pamboli isu ekipe nanga ya bi cuisine. Oh, bah ça la cavaille mange, na pambo la bango, nzamba pambo la bango, ako ki sa posa mitema la bango. Merci, je vous love. Bye!